Merci Bana Mboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. On a la RDC. Tous êtes déterminés à Kokanga fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance est qui les soutient. Moi, na musala na bino toujours to ebisa kabino ke to zaliwa na pona ko servir. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Maya des. Ezo la ksake kabila lingite be election salama. Maya kabila, kabila, maya. S'il n'y a pas élection, Kabila doit partir. C'est dit d'Oumé à Kabila. Ce qui est le 23, élection Zalité, le 24, tout ce qui est indépendance à Bissot. Kakanama Solo n'est pas à la Katoujou. Ils ont ça la passe. Tolo bateau, le bateau. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la. Merci Banamboka, merci Balantia, émission meilleure de la RDC. Et surtout, Balandia 3W, congolocolenews.net, merci Balandia, Meilleur TV, Namokili Mobimba. Banamboka, Tokoye Bisabino ke Makamwi Bandi. Nandenge mwana musala na bino toujours. Boyebi ke natango nyoso to le kakaliboso etandumuke, ezalinde pona ko beta masolo ya mboka. Kola kisabino makambu eko tambola na kati ya mboka na biso. Ndenge boko kiko konstate elongonanga. Botala simananga wana boko mona ke tozali awa. Na Académie de Beaux-Arts, bipai wapi mwana mboka, tolobake, mama ekolo. Hein? Voilà, mama Denise, oyazali, mwasi ya mokonzi ya mboka, hein? Première dame ya mboka na biso, asepela ki na mokolo ya lilo le 8 mars, ayeba na kosanga na pe kosepela na ba mama nyoso ya mboka. Toutes les tendances confondies. Hein? Po tolobaka bino bolobaka, o alekisi, hein? Boko mona ndenge décor ezali vraiment bomoni wana ba mama ya ndenge na ndenge bayaki mokolo ya lelo le 8 mars pona ko sepela elongo na première dame na manifestation oyo mnene boko mona awa na Académie de Beaux-Arts alors masolo elekaki ndenge nini bolandana no ambiance oyo alors to ozonga lesusu na masolo ndenge to zalaka toujours bana misala na bino. Merci Balandi Nabiso, merci ba meilleur ya mokili mobimba. Banamboka tokotala soki bomoni na kati wana simananga boko mona présence remarquable ya banamboka ya RDT oyezali rassemblement des démocrates tshisekediste donc batu oyo basali ke mona mboka Félix Tshisekedi azala oyo azali lelo hein. Tozolo bana cash ezana biteni misatu. Na biteni misatu wana tozana UDPS, tozana UNC, tozana RDT. Alors RDT ezali cellule de base pe na kati ya cash. Hein? Po okotu na RDT angwe uchi wat. Voilà, ezali structure munene politique oye kambami na mwana mboka Sylvain Mutombo. Et bolandana no mama Rite, donc docteur Rite, mama Rite Mutombo, alobaki na micro na biso, ba mama nyoso ya RDT, balobaki toyo kama solo nenge elobamaki. Mbote papa, bombo nangai madame docteur Rite Mutombo. Merci mama, tomoni bino awa mwana mboka na kati ya manifestation munene oye bongisami na première dame ya mboka na biso. Ndoko nini okoki koyebisa ba mama nyoso ya Congo mobimba par rapport ya événement oyo? En tout cas ya liboso papa na pesi nanu bino merci na ndenge bino ba papa boyepe ko accompagner biso ko filmer biso na kotala makambo oyo ezoleka ezali kambwa liboso tomoni na mboka na biso. Bale 8 mars c'est le cas, Est-ce que bosi bomona première dame a sangisa batu nyonso te ezala akaka oyo oyo. Oya biso wana Denise Chilombo to sepeli na ye ndenge a sangisi ba mama nyonso
y a pays. Sans quota là, on a zoaka ka UDPS, on a zoaka ka boe, on a zoaka boe. Alobi biso nyonso. Nandenge toza awa, toza toutes tendances confondues. Toza ba maman nyonso ya pays, toye ko représente pays mobimba awa. Na sepeli makasi asali yango na cadre ya makambo na biso o to bengaka ya nani émancipation de la femme ou bien cadre ya parité de la femme nde omoni lelo ndenge toza le 8 mars nde omoni sikoyo mama Denise Chilombo azu initiative oyo eza pona kolakisa mwasi ke mwasi pe oza makasi hotel mape poto tonga Congo elongo moko na ba papa mwana mboka lino ba moko par rapport ya RDT to moni bolati na couleur ya RDT RDT elingi ko loba nini pe message nini RDT akoki ko pesa pe pona ba mama nyonso ya Congo mobimba na evenement o elingi lelo RDT elobi rassemblement des démocrates tshisekedistes. Nous, nous sommes les tshisekedistes. Donc, RDT est sangisi ba maman, na ba papa, na ba jeune. RDT, oyondenge omoni, eza confédération ya ba maman RDT. Toza kaka mwandambo, toza kaka ebele. Donc, toko pesa message na la femme congolaise, atele ma pe debout, parce que nous devons aussi avoir nos 50%, qu'on nous a dit, au plus tard, 2030, la femme va faire 50% na kokupe ba institution nyonso ya pays. Moi, si ye moko a telema, ye moko a luka, toko ki sa 50% ye koma, moitié. Ce qui moi, si ye moko a telemite, mobali ako ye la ye ango, te. Moi, si ye moko a zala capable, a zala apte, a se conformer na makambo nyonso ya mboka, po pays ye kende, liboso. Ngai na koyebisa première dame boye. Merci beaucoup. Longonya pona ye akoba kaka na kopesa papa ba conseil ya makasi parce qu'on nous dit éduquer toute une femme c'est éduquer une nation, toute une nation. Et la femme c'est une force tranquille. Donc comme elle est à côté de notre papa Félix Tshilombo, Antoine Tshisekedi, donc Aza force ndengaza wana. Sous coulisses, elle dirige aussi le pays. Donc il faut Azala sage, Azala bo nalingala bolobaka bosembo, Azala bosembo, tufanye Congo biso nyonso pamoja. Mimi nasema aksanti sana kwa mama anafanya kitu kia lazima kabisa. Na Mungu endelee na kumuchunga na kumupa sagesi male ingine. Parce que chez ba mama kumpembenya baba ba kama ukuna na Bible nasema une femme sage bâtit sa maison. Donc weye mama wetwa papa wudi mwa kwamba chinganye jiji mwa ifela jina nganye nyi wudi mwa kutambila chinyo bwa che bwa manifestation manena adi première dame wadi tu ngaje tu mulongo lola jitu kujale papa wanyi tetu mema jina janyi cha kumpala nji mbiki jibwa kaseka Justine Mami, dit secrétaire national exécutif wa RDT. Mwabe utujibalwa wachibilu chine na chiji mama mubiki lalelu chaba mamu. Tuitu saki jila mama, nitumulo mba buanyi kalekele jiba mamu to. Waliye mutu lekelela, ba mamu kiba tubakwata jitunga, ba mamu kiba jibakwata nzubu, ba mamu kiba jibibaka. Waliwe mkwata ba mamu ujusombeshe jiku. Bena français batubamba ni mamu colonne vertébrale. Mundu ye muhanga vertèbre umwa ujuwi nama. Kibwaluka etu tulomba mama wetu atutangila. Avuluka ba mamu nanga misangu yonso justanga nyibo kumpenga kwa papa. Ikalu mwambila ni tangila ba mamu. Bwa éducation wa bana bwalu jitunga njifwa. Bijinga tujuki la kulu ba mama tutubi kila ba mama bonso. Wani bonso bwetu twelanga na chanza tuyakumpa la mama atutangila atutwa nyama ku mikolu katulekele jito twasa kijila wabo twasa kijila papa voilà balandina biso to koyebisa bino ke journée ya lelo le 8 mars donc hein tala na loba ka batum so baloba ka o alekisi mais bino moko boko yoka ba mama ba koloba bino moko boko mwana masolo ndenge koleka ah po biso toza ba papa lelo ezalaki pona biso te
Alors toyaki kotika ba mama to la kisabino lo lenge masolo eleki. Ba mama balobi ke oyezali nanu esalemati. Banda moki lezala banda Kongo ezala. Mutu moko te akanisa ko salisa eloko ya boy. Il faut ezala mama Denise, hein? Voilà, mama ya bana, mama ekolo, hein? Bana mboka je crois que yemoko mama ya bana mama ekolo mama Denise a pesa ki message na mama congolaise nyonso to landananu message na ye tango atelemi masolo e beta makindengeni mboka na tsike ni boso to sana bolingo bana bolingo nde to kolonga makambo nyonso na kanisi na minute biso to sana privilege to sana kimia to fani awa to zolia to zomela to zobanga te e bande ko na biso kuna na strength tranquille na grand kasai na beni na butembo na bisika nso ba province nyonso bazali ko sepela lokola biso te mingi bazali kolela alors na kosenga vraiment to transmettre ba mokwe bolingo na kosenga na ba oyo na yemi ko sa papa être facile ko kutana na ngai mais oyo nyonso akoki koluka moyen nyonso eloko akosala nga nazali wana. Voilà balandi na biso balandi ya meilleur de la RDC tozali bana misala. Musala na biso ezali nde ko servir bino. Tina wapi boko mo na biso moyi moyi, hein? Awa na bo d'Académie de Beaux-Arts pona koyeba na ko pesa bino musala to ko servir bino en entièreté ndenge masolo ekoleka. Katina oyesika to yebisaka bino ke bisika nyonso ba kolobela mboka to koyeba na kozala. Poto yeba na komona wapi masolo ekoleka. Ba mama ya Ligue des Femmes ya IDPSP bazanga ki maloba te sima ya koloba ya mwana mboka Denise Chilombo Tshisekedi. Alors bango pe ba pesa ki liloba na bango to landa bango pe na micro na bino lisusu.
Mbote papa nangai. Tokoki koyeba kombo. Kombo nangai mama Marceline Muyamba. Mama Marceline Muyamba, tomoni bino awa na kati ya Ligue des Femmes ya IDPS, surtout na manifestation oyo ezoloba malelo ya mwasi. Okoki koloba nini par rapport ya mokolo ya lelo? Journée ya lelo ezalaki journée ya le 8 mars, c'est ça pour na mama nyonso ya Congo. Ezaka kapo na mama oyo babengi oyo ya ligue ya parti te meza po na mama nyonso ya Congo lelo ezalaki pena mukolo ya mama nyonso po eza journée de la femme oyo to bengi le 8 mars. Bo utiko landa maloba ya mama ekolo mama na mama ya mokonzi mama Denise alobeli mwasi azala na bolingo azala na makambo nyonso bo utiko yoka kati na oyesika liloba nini boko kikoloba par rapport ya message oyo mwana mboka Denise autiko pesa mwasi mokolo ya lelo. En tout cas maloba na ye epesi biso nanu liboso makasi ya ko soutenir nanu ye par rapport ya maloba po alakisi biso deja bolingo alobi mama nyonso na coin oyo zali sengeli ozala na bolingo to lingana nanu biso na biso ba mama poto sala nini to simba to telemisa mboka oyo ya Congo ekotele masoki toza na bolingo na bomoko misala pe lisusu. Merci mama liloba ya suka. Liloba ya suka en tout cas na félicité première dame pona kotala nanu kaka bolingo ya lakisi biso ba mama ndenge atiki ndaku na yepe aye ko répondre biso en tout cas to félicité to boake liye ba fleur ebele en tout cas penza azala makasi po biso nyoto toza sima na ye. Merci mama. Olilobe kozanga te naza vraiment nsengo makasi kotala mama na biso Denise makambo ya kitoko ya FC biso atali biso olingo atali biso makambo ebele ya kitoko biso toza na pona ko soutenir ye toza na sima na ye makambo nyoso ko sala malamu biso se la batoire toza wana pona ko soutenir ye batoire to linga sunga ka pe biso ayeba te baveve bazaku na ebele. Bavev bazakuna ebele wapi na kati ya mboka na ba église weto papa ujumwa kutuambile chinganyi bwa malu aje première dame wajitunga mufuma kujia kula jitukudia lelo ejijiji toa baka jimushinga munda mwa abula babujim jiji kaye juji na jiji mwakutuani toa saki jila papa wanyi chinji mwanga tacha chukola tijicha viol mama presidente mwi manila kwa viol mwambani viol il fallait agir kamujitunga toto ni badi ba kenga mwuma interye abimpa viol agika epi mutu leja jinanga pikana ni jinanga entre tetu ni tetu chidi mwamba kabidi chidi chamushinga uji mwamba uji bien disposé bwa ye ya kutuambulisha uji ni makenga onsu uji ni bwalu bonsu ye ya natuambulisha ki mujibinji mema mkwa takuji mama president mwa kulambio bia tuasa kijila wabonyi. Jambo sana ba. Munakwa munafuata vile mama anasema na siku ya leo hii kunapacha mama yote valeur nchi mzima epi mumondi mzima utuambia mbele sauti kani uteza kuongeza kwa message ya mama Denise ya siku ya leo. Tuko na furaha mingi sawa vile mama anasema tuko na furaha kabisa ya kufuata maneno ya Kenya anasema. Na tutaitumikia na tutafuata mambo tena tupacha ile yenye ya conseil. Kitu kani teza kuambia mama ya Mkongo par rapport ya message. Tonesha mama yote ya Kongo ni mama njo mwenye anazalaka watoto njo mwenye anakomeshaka. Bo mama inafanya nichukisha anatumika kazi yake mzuri anirishusha mama anakuwa eko mama wa valeur. Inafama mote akwe na valeur. Bo inafaa kuikala bien kwa na buruma kufanya na kazi, kutumika kazi na roho mzima. Aksanti. Muno kibeni ngiangeleri kibeni mamba mambo mama kuluka teri ngiangeleri. Betu kibeni tu seperi. Diambu katu tomasadisa buka teri tu wisana. Bantu ba Kongo. Betu bakuluba mama tukala yenzola tukala yemboti betu katene bampange batu sadisa ku mama saka tu sadisa to mini ngiangalala munu mu petro kongo ngiena selila batuar nzambi ka sadisa mama diambu betu pi tu yangalala nsepedi mambu mama kuluka tedi mama Denise mkumbwa sei mwane mpeva longo amen. Voilà Balandia, émission meilleure de la RDC.
ezalaki bongo esengo yanga makasi ya kokutana na bino na ba mama oyo bayaki mokolo ya lelo kosala ou bien ko fêter ensemble na première dame ya mboka na biso. Alors ezalaki penza esengo nanga ya kolaki sabino pe kokutana na bino kolmoni sabino événement lolenge ezana kati ya koleka. Na ko souhaite bonne fête na ba mama nyonso ya mokili mobimba, sans oublier mama ya mwana nanga, mama ya bébé Dona Judith Ntumba Bisika Zali. Bonne fête ya ba mama, hein? Wana za mama ya bébé nanga, hein? Mama nanga, mama ya mwana, hein? Na occasion oyo nde na profiter JDT la spéciale basalamu banini, bonne fête. Et bonne fête na ba mama nyonso ya Congo mobimba ba kolanda biso. Je crois tokutani malasi. Botika la mala. Merci bana mboka, merci balandi ya émission meilleure de la RDC. Ana ya le DC. Toza déterminé à kokanga fraude à tous les niveaux. Ana ya. Après liwa ya Lumumba. Indépendance ezala ki lisusu. Mwana musala na bino toujours to ebisa ka bino ke tozaliwa na pona ko servir bino. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Maya le deso. Ezo lakisa ke kabila lingi te belekse salama. Maya kabila, kabila, maya, maya. Si y a pas élection, kabila va partir. C'est du dou maya kabila. Soki le 23 élection zalité le 24 to sengi indépendance abiso kaka na masolo ndenge zalaka toujours ezo sala passe tolo batolo baté vous servir c'est notre devoir et surtout dire la vérité.